Balandi ya 3 fois W Congo ya sika.net. Nayebi ke bozali ebele partout dans le monde na ba coins tout bozwami bozotala émission na bino Arnde. Arnde nayesaka bino chaque fois avec Nadège Ibwakungu, mon pepe ya sika. En tout cas, la kati ya Congo ya sika, toyenaka mpona miano makambo ya sika. Et puis na profiter na occasion mpona souhaiter bonne fête ya Pâques na ba chrétiens nyonso tout oyo baotala biso monde entier sika bozali. En tout cas, toza déjà na mois d'avril, eza mois oyo ya Pâques yango wana. En tout cas, topesi ba bonne fête na ba chrétiens surtout. Mbote, Henri Papa Mulaja. Mbote, mama Nadège. Monaka kaka soki otie neti banderole, affiche, bafoto, ndenge bosalaka batract wana, tomonaka kaka yo otiaka Pâques avec S. Or bato baotala biso bayebi ke bato bachrétien oyo batangaka mpe Bible bayebi ke bapâques na Bible ekomama na mibale: Pâques avec S na Pâques sans S. Parce que nayebi te yo mpo ani otiaka Pâques na S. Septième édition oyo ezala sans S? Te, ya biso eza toujours na S. Omoni, Pâques eza fête biblique. Bible eza na Ancien Testament na Nouveau Testament. Alors eza biloko mosusu eza na Ancien Testament, c'est pour les Juifs, hein, le peuple juif en tant que peuple. Biloko mosusu eza sikoyo na Ancien Testament, mais ça c'est pour ceux qui sont devenus fils de Dieu au travers de Jésus-Christ. Nde sikoyo babengaka bachrétien. Sikoyo biso sikoyo bachrétien, Pâques na biso eza avec S. Donc soki, je crois, bato bayebi, bakosala barecherche oyo mpe bayebi te, tozo comprendre entre Pâques sans S et puis Pâques avec S. Omona que Pâques sans S, c'est la Pâques des Juifs oyo bafetaki kobima ya Israël na esclavage ya Égypte. Parce que Pâques avec S, c'est la Pâques des chrétiens oyo tozofete kobima na biso na maboko ya Satana, na bowumbu ya mabe, au travers ya mosala ya Yesu Masiya na ekulusu. Donc voilà un peu différence ya baélément mibale yango. Ya biso ezala toujours na S. Tokoumilaka na S na suka. En tout cas, merci beaucoup, frère papa. Donc tolandi bapublicité na bachaîne, tomoni ekamwisi nga. Nayebi ke frère papa, à part koyemba, bato baotala biso bolandaki mpe mosu place ateyaka, oteyaka mpe bien, mais naye kodécouvrir su talent mosusu eza kati na yo yaki journalisme. Nayebi te osalaki annonce yo moko poni eza na confiance ya mosala biso tosalaka te. Mama Nadège, oyebi ke partout naleki na sensibilisation ya célébration Pâques, moto atuninga question aza te. Te, bon, eza bacoïncidence kaka, eza mpe kaka souci ya mosala yango mpe kaka jour tobanda kofinaliser spot wana, parce que eza premier spot oyo tosali oyo moto alobi, atie commentaire, mpo baspot nyonso tosalaka ya bapâques eza baartiste balobaka. Balobaka, oui. Balobi, balobi tour oyo toloba, bon, idée eyeli biso kaka en plein studio, tobi: «Ah, tokotya mpe commentaire, hein.» Après, ingénieur de son alobi: «Ah, ye mpo olobaka bien, loba nanu.» Après nameki mbala moko: «Ba bien aimé de Kinshasa, de Brazzaville, voici pour vous.» Et puis après ekoti nango. Donc voilà quoi. Donc naboteli mosala na bino te. Donc prochainement nazongisela bino mosala, moto ya moto asala oyo ya ye. Ok, en tout cas, kasi nde tala mosusu Nzambe abakiseli yango wana. Eza mpe mabe te. Non, osali yango bien lokola professionnel. Oh, ya solo, hein? Oui. Ah, donc c'est que nakokolisa mpe yango mwa moke. Ah, wana vraiment naza sûr esimba, frère papa. Et puis tomoni eloko mosusu na kati ya affiche wana ya célébration Pâques 6e édition. Eza na bato mosusu tobanda na bango, banda na première édition ti tokómi na 6e, bilongo mosusu elongwaka te, mosusu ekolongwa, mosusu elongwaka te. Baza bapriorité, fo bazalaka kaka. To nayebi te, eza mpe kaka Molimo Centre nde moto atindaka yo, lokola Nzambe moto apesa yo vision yango ya kosalaka célébration Pâques ya chaque mbula, ya chaque année. Eza mpe kaka Saint Esprit nde moto alobelaka yo mpo obengisa kaka bameme bandeko wana, to mpo to bamusicien baya ebele tomoni mpo changer, mais bamosusu baza bainchangeable, balongwaka te. Donc bango tant tomona célébration Pâques, fo tomona bilongi wana, toyebi ke ezangaka te, ezalaka Saint Esprit moto alobaka. Te, ezali en fait partenariat. Omoni, baconcept mosusu toza nango eza difficile à comprendre, mais malembe malembe tokocomprendre yango. En fait, nga nde namibimisaka na célébration Pâques oyo mpo ngambo nazwa initiative wana, mais na nsima ya célébration ya elongi na ngai ya na bato basoutenaka. Parmi bato basoutenaka, il y a des musiciens, il y a des hommes de Dieu. Et donc les oyo tomona neti papa Frank. Ya kozanga te na célébration Pâques. Donc so omoni le po d'abord aza chef na biso ya groupe École d'adoration et puis azali l'un des conseillers partenaires organisateurs ya célébration Pâques. Soki azangi, loba voyager ou bien nayebi te eloko moko boye. Lokola par exemple pasteur Atoms akozanga te na bacélébration Pâques. Po bouta adorer l'Éternel to po boya baninga. C'est-à-dire aza partenaire officiel les célébrations Pâques. Omoni babiloko tosalaka oyo, il faut eza na bato moko boye bazala po avant même obanda koannonce, oyebi déjà ke moni kosalisa neti eloko eloko ya festival. Donc pour confirmer Festival ya bachrétien. Voilà, pour confirmer bato, il faut ozala sûr na disponibilité na bango. Parce que mpo ezalaka kaka, il faut ezala na bato mo oyo bandima na bango déjà kozala. Donc bango bazali bao bandima koaccompagner projet oyo. Ecréaka mwa garantie na organisation, koloba ke nakoyi na nga koannonce ke Pâques ekozala mpo nayebi ke ya na bato oyo toorganiza yango na bango. Mais empêchaka biso te chaque année ya kobakisaka bato. Chaque année tobakisaka, tozala toujours, parce que idée ya Pâques eza unité, unité ya corps du Christ. Yango devise na biso na Pâques ezalaka "fier d'être chrétien", c'est-à-dire bato nyonso okomona biso, église telle, église telle, église telle, na Pâques biso nyonso tosanganaka. O ngai Philadelphie, ngai Résurrection, ngai Mangembo, ngai Compassion, ngai Sang Précieux, ngai te na biso nyonso ekulusu Yesu Masiya. Yango wana Pâques ya biso. Ok, frère Henri Papa Moulaja, mais tout le monde, on dirait Pentecôte, bokipa yango peut-être bocélébra mingi Pâques ya Pentecôte. Yesa biso non, toyebi te wana fo tosambelaka na baeglise. To namona bacatholique nde ba bazwaka mokolo yango, baokepa na stade des Martyrs, balouer stade, basangani kuna bango nyonso, to baosepela fête ya Pentecôte. Mais bachrétien mpenza nde bovandelaka mamba Pâques. Te, baassemblée de Dieu mpe basalaka Pentecôte na nini, na stade balabor nyonso, baassemblée de Dieu et tout ça. Bon, en fait ezalaka question ya initiative et puis question ya moyen. Soki tozalaki na bainitiative ou bien tozalaki na moyen, tokosala bacélébration na bafête nyonso, c'est-à-dire fête telle tosaleli yango, fête telle tosaleli. Mais comme on n'a pas tous les éléments qu'il faut, yango toponi na biso kaka Pâques. Mais Pâques mpe eza moindre te. Pâques ezali moboko ya kondima na biso bana Nzambe. Bisika wapi soki Yesu asekwaka te, tonga tozala alingi azalaka lokola motu moko boye kaka aregnaki apa akufi na ye. Kosekwa na ye nde epesi biso valeur na sens, yango tocélébraka yango. Ok, sikoyo frère Henri Papa Moulaja, eloko mosusu tolingi toyeba, bachrétien baza monde entier. Bapâques yango ebanda ozalaka na Kinshasa to eza mokolo mosusu mpendake non, célébration Pâques ya mbula oyo ezoya kuna, délégation kaka bato nde bazalaka wana, bokofi ntango na États-Unis, bokofi ntango na Paris, na Lubumbashi, to bachrétien bato bafo bautaka bavoyage, bayakaka bacélébre yango awa? Bon, eza nango, eza kaka place initiative ezali, place initiative ezali. Donc ça signifie idée ezali ya kotambola partout. Mais kozala na idée eza bien, mais kozala na possibilité ya tiango en pratique ezali mpe eloko mosusu. Alors nakopromettre te ke tokobanda kosala kaka, non. Comme je le dis dans toutes les émissions où je passe, na souci wana, na posa wana ya ko tosalaka mpe Pâques Lubumbashi, Pâques Matadi, Pâques Boma, Pâques Bukavu, biso nyonso nde toza na affiche wana, tomemani. Mais imaginez bato baa na affiche wana, soki 7 personnes, groupe moko eza so na 15 personnes, multiplié par 7 personnes, bokende bino nyonso sikoyo ti Bukavu. C'est combien? Eza yango wana, eza facilité. Donc c'est pour dire que bon, c'est vraiment pas facile. Lokola biso tofanda na Kinshasa, yango tosala yango na Kinshasa, mais ça n'empêche pas que tosala yango mpe partout soki bapossibilité ezwami. Eza na bato mingi bafêteka Pâques, lobi bakoya babini, bacélébre Pâques, mais bayebi te impact nini Pâques eza na vie ya bachrétien. Ce koko expliquer biso en tant que prédicateur, en tant que visionnaire ya célébration Pâques, oko expliquer bachrétien baotala biso impact nini Pâques eza na vie ya biso bachrétien? Merci mingi. Donc bato nyonso bakoya dimanche oyo na parking ya Grand Hôtel na célébration Pâques 2017, bayeba ete konetola Yesu mpo na Pâques eza kocréer d'abord restauration na bavile na biso, eza kocréer espoir mpo bato beyeba na désespoir. Or lisekwa Yesu eya message mobimba koloba ete comme Comme Yesu asekwa, nyonso mpe na vie na yo ekosala nini? Ekosekwa. Oyo nyonso ebebaki, oyo nyonso ekweyaki, oyo nyonso ekufaki, oyo nyonso babukaki, lokola Yesu asekwa, ekosala nini? Ekosekwa. Donc motu nyonso akoya aza na impact wana ya que tout peut renaître dans ma vie. Tant que je vis, j'ai encore le droit d'espérer. Voilà message ya espoir, message ya Pâques, message ya salut, message ya pardon. Oyebi, ntango Yesu akende kulusu, liloba liboso abimisa eza: "Limbisa bango, bayebi to bazosala." Donc mutu nyonso azoya kocélébrer Pâques azokozwa pardon de péché. Mabe osala, mokili eboya kolimbisa, Yesu akolimbisa, alimbisa yango. Lisumu osalaka na 2007, na 2014, bato balakisako misapi ti lelo, etikalaka na mbunzu, bakoma tala kutu ye wana. Yesu Masi alimbisa. Bato ya mokili baboyaka kolimbisa, mais heureusement Yesu na biso na ekulusu alimbisa. Tala baimpact ya Pâques na vie na biso. En tout cas, tongi toyeba sikoyo, malgré eza nango lobi, frère papa, bozwi temps préparé ndeni? Parce que tomona yo moko oza likolo likolo, ozotambola makasi. Donc biso mo tala place toyozwa yo ka place Pâques ozala lobi, mpa célébration ezala lobi. Nayebi te bopréparé yango ndenge nini. Nga mona aza mpona se rassurer. Donc kala mingi te awa bapodium ezoya, po samedi déjà tozo installé. Donc kala mingi te bapodium ezoya, balumière. Donc nalingi naza sûr que samedi déjà les choses sont en place pour que dimanche tozala makambo ebele ta osala. Donc eza communication, eza organisation. Il faut parler, il faut être sur tous les fronts, il faut dépenser. Oyebi, soki Nzambe atie oyo projet ya neti moto aobala te, mpo na réussite ya libala no, okoteka ata sapato, okosimbisa ata montre na niongo mpo esimba. Voilà, biso mpe na projet oyo toorganiser, tobundi, tobeti mitu, mais je reconnais aussi que nous avons été soutenus par les peuples de Dieu de partout. Moto mosusu abi: "Ah, nasepela nini na bino, nana mwa 20 $ na ngai, ah, bobakisa ata na eloko tel." Et ça, ça nous a beaucoup encouragé encore. Nayebi te bozwaki ntango okota retraite mpo bopréparé yango. Retraite, prière, nous avons toute une équipe de sécurité, protocole, intercession, donc bah, veillée de prière, bah, wana kutu, donc n'en parlons pas des temps, donc dans le grand hôtel, tosali tour, il y a grand hôtel, en train de prier, de posséder les lieux, parce que biso ezaka raté, toyemba kaka bato basepela te, tolingi un impact d'adoration na bavie ya bato. Quand nous serons en train de lever celui qui a vaincu la mort, les vies seront en train d'être restaurées, les malades seront guéris. Impact wana nde tozoluka. Donc pour notre côté spirituel, la préparation, on s'est battu aussi pour essayer de faire quelque chose, mais nous comptons aussi sur la grâce de Dieu pour faire réussir mosala oyo ya ye. Sikoyo lelo déjà nde oza bobeti da bacostume boye, baensemble ya bakwala. Nayebi te lobi dimanche elamba nini obima nango en tant que leader ya masolo nyonso tu. Te, oyo nalati yango mpo bainvite nga na bureau moko boye. Alors bureau ya mokonzi asengai, esengaka tozala na mwa veste, mais nga nakokaka nanga mpena makambo ya baveste mingi te. Donc yo moto olakisa nga babiloko wana na apôtre Maweja. Sikoyo nayebi te, mpo apôtre moto akocoacher ngai, azoyebisa ngai: "Frère Henri, tika mpe bachemise ya maputa. Yo na baconcert ezalaka chemise ya liputa, tout ça." Ozoconsommer congolais, non? Donc nayebi nano te, totalaka ndenge ekozala. Mais bon, franchement, c'est pas vraiment ça qui compte pour la biso. Mais bon, on sera quand même présentable. Obengisi sikoyo banani? Oyebi ke baconcert elobi eza mibale. Mama Lor aza na célébration pascale, biso célébration Pâques. Nayebi te, bachrétien baza ebele, baeglise ebele. Yo obengisi banani? Te, nga nabengisi bakristu, nabengisi bapapa, bamama, nabengisi baétudiant, bilenge, bacadre, nabengisi bapolicier, bajournaliste, basportif, bayembi, nabengisi bapoliticien, nabengisi bapoliticien oza oyo na gauche, oyo na droite, oyo na centre. Yaka otombola na Yesu Masiya mpo Kongo mpe kee liboso. O non, nazali je sais pas, commerçant, oyo nazali pasteur, nazali apôtre, nazali évangéliste, naza chauffeur, nazali mutu nyonso nyonso nyonso. Toya biso nyonso. Nabengisi bato nyonso oyo cameraman osalaka montage, mutu nyonso, toya mpo totombola Yesu Masiya. En tout cas, babi boya koto eza yango sans polémique ya. Boya kotala ye, aza na bomoi. Nkolo Yesu alongolinga soni, Masiya Yesu akabelinga bomoi. Voilà. Te, suite elobi. En tout cas, merci beaucoup, frère Henri. Tosiki, toyebi kozala baprogramme ebele. Moto nyonso azwaki billet te, amitungisa te. Sur place, guichet ezali, contribution na yo opesi 10 $ na yo, ozwi ticket na yo, okoti. Donc lobi bamosusu, moto mosusu mpe akoluka mwa coin moko ya point de vente. Bon, point de vente ya dimanche ezali soit peut-être na église na bino, peut-être koomona, mais à partir ya hier vendredi, on avait conclu tous les points de vente. Donc sur place, ekomi sur place. Donc yaka no avant moni babiloko ya boye, yaka so osili, mpo neti moto aotala nga, yo okendaka mingi ba deuxième culte, ekendaka ti ba 12h30. Dimanche oyo, kende premier culte ba 10 heures, osilisi, ozongi na ndako, obongami mwa moke, olongoli costume wana na cravate, olongoli ndenge olataki, otie mwa relax ya bien, et puis oye na yo. Donc tozala na mo bamai ya komela, mwa jus. C'est vraiment une journée de fête, de joie, d'ambiance chrétienne. Viens en famille, bana mike de 10 à 0, donc akozwa ne moitié, omoni, à moitié. Soki mpe aza mpenza bebe mpenza, akofutane mpe te. Nga mwana nga dasaka na 3 ans. Neti 3 ans, faut topesa déjà semence ya moitié. Eza kolakisa mwana ke ndenge ozoseme boye, okozanga mbongo te na vie. Donc mwana à partir ya 10 tina c La moitié. Moitié. À partir ya 12 ans, akomi ja yaya. Donc soki otie na nini na baya mike, soki ayoki yango na ye moko, osilika: «Ah oui, maman, pourquoi tu m'achètes les billets des petits enfants?» Non, c'est juste pour nous encourager à être là et à célébrer le Seigneur ensemble. Ok. Merci beaucoup, frère et papa. Merci, mama Nadège Ibwakungu. Nzambe apambola mosala na yo, ekende so liboso, asala bolamu. En tout cas, merci beaucoup, boyoki ndenge frère Henri Papa Moulaja alobi, bomoni baaffiche ndenge baartiste bakoprester. En tout cas, kala mingi te, bozwa mpe célébration Pâques Norvège, célébration Pâques Paris, célébration Pâques États-Unis. Eza kaka bato batya bamoyen mpo baartiste batambola, bachrétien partout dans le monde basepela. So bosepela émission oyo, bopesa merci na mon colonel Bonabo, na Patumbombo 007, na Kervi Kabengele, hein, na Didier Phénomène. Balobi ye aza phénomène, asilaka te. En tout cas, tokutani na bino prochainement. Botika malamu na bandako na bino.